Denture, apanzeli yo 5 dents ya mbio, mais na cœur na ye Satana. Ata opportunité moko ya vie aopeso te, ata relation moko ya bongo eza te. Naleka yaya, leke ya ne par rapport bapete bandali makambo tout pa ye yaya na bapete par rapport bapete, par rapport oyo taziki na niveau te. Leke yaya kabaka ndenge leke yaya kokabela te, nde bovanda bongo, nde oyo affiche bongo seke na Letisa Mwamba pa alelaka. Letisa Mwamba ayaka azwa kiti. To bana libota mo moko. Bokobimisa motu moko Satana te, bobimisa angelu. Biso tuto ya bana toyebani mpe sila Satana asimba te. Bareste wana nde baba angelu oyo ekobomo. Merci, merci Eric. Likambo na hypocrisie, ntango tolobaki awa impoli ya mwana na Gomez, ntango ayaka manka sila mwana nini. Eric, banda kala mpo ozala awa mpo oloba makambo. Eric, banda kala ozala awa mpona ye kolenya noki yaya na leki no na leki ya yaya, banda kolenya noki amitié na bino, fraternité na bino, babengaka nini, ekebeleke ekebeleke obanda osala na leki ya yaya à l'époque. Mpona oyaki oloba makambo te. Eric, eloko nini motive yo ta? Eric, faut loba, il faut zonga. Eric, motivation ewuti bino wapi? Boye bona oloba makambo oyo mpo leki ya yaya, ntango apermetaka air sherika amemaka kolo ya leki ya yaya mpona nakati makambo. Bakoma bato ekota, boteni nga rigueur te, bakoma bato ekokota. Sherika mema nkolo ya leki ya yaya ya impoli ya Gomez. E Gomez ayaka manka sila biso tokokota mnoka. Eric, Eric ebike na simba hypocrisie koboma yo. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Baza chaque nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamarie, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout location ta voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. Avec un cœur pur, avec un cœur saint, je tiens à vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Mesdames, Messieurs, bonjour, bienvenue, bonjour, bonsoir. Tout dépend l'heure à laquelle vous nous captez sur Vérité News Télévision et à la présentation, c'est votre humble serviteur de Carré Bachia, l'homme de Boya et Makamboeza. Je vous dis un grand merci. Si c'est la toute première fois, vous tombez sur cette chaîne et n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. La seule façon de nous soutenir, c'est au travers vos j'aime, vos commentaires, surtout quand vous likez, quand vous partagez nos différentes vidéos, ça nous fait voir que nous sommes captés 5 sur 5, nous sommes suivis 5 sur 5, nous sommes suivis de partout. Je vous dis un grand merci. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo. Et à la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekaré Bachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70 par choc à Kingo Mwambe. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Excusez-moi, énormément de bien. Je dis un grand merci à tout le monde, la biso. Merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci Paris, merci tout le monde, merci ba Toutou, merci ba Warrior, merci ba Gaulois, merci ba Spiritas, merci na ba Abakou, ko ba consommer toujours film on a combo ya irréparable na SB Télévision, merci à tout ba ngabe carré achète toute tendance confondue o ba o ba soutenir biso o ba o mutu nyonso azaka azaka temps na ye ya kotiela biso commentaire, ya kotiela biso j'aime, ya kopartager biso vidéo. Je vous dis un grand merci, toujours redevable face à vous. Tant quand je dors et quand je me réveille, je dis toujours merci à tous les abonnés de Vérité News officielle, même si malgré malgré, malgré. Bref, je dis un grand merci à vous, un grand merci à votre bataille à biso. Merci beaucoup à tout le monde. Merci aussi à madame la maman Edouge Kabouiko, trois fois star de Prix Paris. Un grand merci à elle, un grand merci à madame Rokia Kamara, madame Alima Kamara, la grande famille Kamara. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à Toutou Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de carré Bachia. Voilà, nos sincères condoléances aussi, le plus attristé de la famille, tout, bah ça éprouvé, ça être cher Nabango, au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, merci beaucoup, merci à tous vos commentaires, merci à tous vos j'aime, ça nous fait énormément plaisir. Voilà, je serai un peu court par rapport à il y a l'actualité par rapport à makambo eza mpenza ya koloba lelo. Il y a des choses tomo tola tolamuki, tomoni vidéo, tomoni émission elumbi solo mpenza, elumbi solo mpenza. Bato bakoloba mambo eleka ebele ebele. Donc bref, basortie médiatique ekomima. Napesi lelo Moura de la presse raison. Nabaki Moura, Moura asanga babelanga dekare nde tokomi komona basortie médiatique ya bato ya Simba seke kelelo ebeti. Moura de la presse zwaki tivanda seke kelelo ebeti, seke elumbi solo. Donc toyei koconfirme elumbi solo mpo tomoni lobi ezalaki, hier ezalaki Debora Bombole, lelo tomoni Eric Litanda à cœur ouvert chez Barezi, alobeli biso makambo ya somo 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 oyo toyoka te, oyo tosatandaki nango te. Nakotiaka baparti ndambu ndambu, mais na par na likambo oyo, il faut moto azwa parti na ye, mpo alandi makambo ya Papa Elombe, alandi makambo ya Irsi, alandi makambo ya Sila, alandi makambo ya Belvi. Donc moto nyonso faut azwa parti na ye. Naona na tie ndambu, nalobi, na tie, nalobi, parce que il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Moko alobaki ke aussi longtemps Sila azaka aza toyebi te ke aza sainte, toyebi te ke mpe aza parfait, mais lokola ayebi likambo te, bato abundisa ye makambo, ayebi motu na makolo te, tozalaka wana. Nzambe akojustifie ye aux yeux de tous. Nzambe akobimisa vérité ya likambo aux yeux de tous. Donc toza connecté, parce que na bimoko abaki lokwa kelelo de ebeti, lokola kelelo déjà ebeti. Donc tosatanga makambo komebele. En plus bato baya baloba, Debora alobi, Debora alobaki lelo, Erik alobi, Erik alobi, atouche na badécor na bagarçon oyo apema, alobeli motu nyonso. Donc toyoka eza somo ya cœur ouvert. Nzambe omoni so oza juste, Nzambe akodéfendre juste. Justice de Dieu yana. Tosalaka baninga mabe te. Conseil d'ami, tolinga kozokisa mitema baninga te. Moninga asungi yo, zongisela bato na ascenseur. Moninga asungi yo, zongisela eloko ascenseur. Eya teke moninga asungi yo, ongomela eyanki, ongoma pomba. Toyoka makambo. Makambo eza yanga te. Eric Litanda, Eric Litanda, je crois, alobi makambo. Toyoka Eric Litanda, moto moto akozwa parti ne na likambo. Hôpital, soit ntongo Erik azalaki na problème to mwasi nazobota to moko afutelanga ata pale. Donc je suis libre. Bato bakolobela ba Sila Bisalo lelo bazotoka, bazoganga. Soki ase retrouvaka na SB, azalaka na salaire, aza na raison. Ocomprendre, aza na raison parce que intérêt na ye eza kuna, lipa na ye ebimaka kuna. Mais Riki so alobela SB to alobela Sila Bisalo lelo, non, nakomi na soubassement intérêt te. Est-ce que je me fais comprendre? Oui. Non, nakomi na soubassement intérêt te. Tu le fais par amour, en fait. Donc ça veut dire je l'ai toujours fait par amour. Olinga ye, azala sur moko alakisa. Par amour, encourage biso. Ozo comprendre? Siko nalobele te, qui m'oblige ya kolobela Sila te? Qui va m'obliger? Nani na Simba mobimba, ntina bathéâtre mobimba? Ete yo folobela yo soki eza na motu malamu. Naloba na émission na yo kaka tosala awa, nani afinga président Elombe te? Parti yango yango. Nani Simba afinga président Elombe te? Nani président Elombe adeseva te, alela to ayoka mpasi moko, aloba mpe mabe mpona président Elombe? Voilà. Ikoni la famille na mwana pale na moto boma vie na bakuzwa. Oh. Vie aza te mpena obike presse nayebaka te. Sila azalaka mwa mabe ka ye mo te. Mali eloba ata Malika, nga natongaka mbala moko, bafukamisanga, nafukama mpona prouver innocence na nga. Mais Erik alobi a bato batongaka ntango Sila asalaka sortie médiatique baka, tout le monde est hypocrite. Tala moto akofinga Erik Litanda aza te. Mwana mwana bato azoloma makambo oyo eza vrai, aza produit maison, aza mwana Simba. Abi je connais bien la maison. Biso mpe tobanda kotonga Papa Elombe, moto aka mosantu na Simba aza te. Toyoka Eric. Mayele yango eza ya normal. Wana eza kokumisa mpe eza bato mosusu bafinga président Elombe koleka Sila Bisalu, mais président ayebi te na biso amona bango baya malamu. Président oyoki, ya na bato misusu kutu bafingaka oyo oyebi te, ya na bato mosusu basalaka bacampagne na mabe na nsima mokongono oyo oyebi te, mais bazoka kuruze wana, babaka yango Sila, babaka yango bango, babimisa babilongo kwa bamalamu, bamama, bamama pasteur, bashalom shalom, base victimisa. Napesi moa raison, ezaka moto ya raison. Moto nyonso ase victimisaka na likambo anga kaka kosaute le premier maka neti mwa malamu azola nde na soubassement, azanga likambo te. Pourquoi kaka chaque fois sortie médiatique ya Papa Elombe, faut tomona leke ya yaya ya na nsima, leke ya kaka rumeur, rumeur, rumeur par-ci, rumeur par-là, rumeur, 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 matin, midi, soir? Yala bato mosusu basekaka na Papa Elombe, babomaka Papa Elombe na kati. Papa Elombe ayoka yango te, ayoka yango. C'est motema mabe, c'est être méchant. Hypocrisie eza mpa motu nyonso. Riki oloba ngo ati bato baboma Papa Elombe ya somo somo oyo peut-être toyebi mpe te, mais babakaka Sila na ekurusu te. Tobaki na 2024 oyo tokobomba makambo te, totanga na makambo, tobenga nyama na nyama na kombo ne. Toyoka Erik. Baosalela bahypocrisie parce que Simba na hypocrisie moko ekobomo. Merci, merci Eric. Likambo na hypocrisie, ntango tolobaki awa impoli ya mwana na Gomez, ntango ayaka manka Sila mwana nini. Eric, banda kala mpo ozala awa mpo oloba makambo. Eric, banda kala ozala awa mpona kolenya noki yaya na leki no na leki ya yaya, banda kolenya noki amitié na bino, fraternité na bino, babengaka nini, ekebeleke ekebeleke. Bobanda osala na leki ya yaya à l'époque mpona oyaki oloba makambo te. Eric, eloko nini emotive yo ta? Eric, faut loba, il faut zonga. Eric, motivation ewuti bino wapi? Boye bona oloba makambo oyo mpo leki ya yaya, ntango apermetaka air sherika amemaka kolo ya leki ya yaya mpona nakati makambo. Bakoma bato ekota, boteni nga rigueur te, bakoma bato ekokota. Sherika mema nkolo ya leki ya yaya ya impoli ya Gomez. E Gomez ayaka manka Sila. Biso tokota mnoka Eric. Eric abike na Simba, hypocrisie koboma yo. Ete bakaka Simba bayoka formation Papa Elombe te. Papa Elombe aleka inaperçu, tokosaka va les retomber. Quand on dit hypocrisie, balongoli mutu te au numéro 1 jusqu'au numéro dernière, tout le monde est hypocrite sauf Dieu. Hypocrisie wana, toluka baleka Simba baya kodéfendre Sila. Eric, ozala wapi kala wana? Oui, lelo osala barévélation mpo omoni trop c'est trop. Peut-être omoni ke kuna bobebani, yo na leka ya ye ezosimba. Bocomprendre ke leka ya yaka bapete ka ye ka ye alingaka bato baévolue te, alingaka bato baévolue te. Bocomprendre ke leka ya alingaka bato baévolue te. Bokomoi mpe tosuki leki ya yaya, toka na leki ya yaya. Eric, ah, toza mobali, oza mpenza mobali, oaffronte likambo, likambo monene boye, obomba hypocrisie na groupe Simba te. Eric, faut zonga na kiti. Eric, faut zonga na kiti oyo, explique biso. Faut zonga, il faut zonga oyo so motivation na Eric ozwi wapi? Qu'est-ce qui s'est passé avec leki ya yanga? Azaka wana, alali wana, eloko nini s'est passé? Toyoka hypocrisie ya Simba. Oh, ya solo. Donc oh, hypocrisie oyo ezala ndeni. Bato ebele bamonaka mpona bango nde baza basaint na basainte. C'est ça, bongo. Likambo yango. Mabe, mais Eric, oyo ozoba boye. Te, Sila Bisalu, David Beckham abimaka mabe parce que azalaka pembe, ye abetaka fara. Ah, ok. Pusana, pusana. Yaza bongo. Ok, vérité ya Simba ya Sila kozala vrai na ye ebimisa ye hypocrite. Oh, mais Simba bwa mitema mabe, franchement. Mais Simba bwa mitema mabe, franchement, entre nous soit dit, on peut, voilà, wesh. Moto so asololi no pembe, moto so asololi no veri abatutu abimeke par rapport à boye, ezala mosika boye, botraite mwa mabe. Bato basopelo bagentillesse, bato babalelaka bino mibali na basi, bato bakabela bino baloso, bato bakabela bino bambongo. Après nsima yango, je préfère moto ape ndenge eloko te, mais azorespecte nga, na moto apesa nga eloko, aorespecte nga te. Je préfère, je préfère moto ape yanga eloko te. Babi respect, ça s'impose. Le respect, ça s'impose. Bafrançais nde baloba, bato ya mokili baconfirma: le respect, ça s'impose. Soki oimpose respect te, moto akomanke yo. Soki oimpose respect te, bakomanke yo mpe te. Sila as'imposa na respect. Sila s'impose que non, je dois être Sila Bisalu David Beckham numéro 1 bato maboke nyonso à l'exception de personnes atie bango nyonso na kati. Ezala ekrale ezala esika ngai nde numéro 1 na bango. Andima alata ba pete. Parce que par rapport à ba pete alata, moya akitisa ba pete na se ezalaka ba pete. Soki omati pete bakiti balongola pete te. Ya neti rando, so okoti déjà na jeep déjà mema ngo ti suka bazongaka te. Interdit de pleurer toi na monde ya turbulence kende nango kati suka tobebana lambalia. Na oya te. Oki nakufi koya te, nakufi koya te, toya te. Lamba lia. Donc sila kina nango bon donc abona ye hypocrisie, abali hypocrisie. To continuer. Comment ma koloba eza? Eza penza. Ok. Boloba makambo, bolike, bolike, bolike kuna makambo eza. Eza bongo mais omonaki ye na suka nango leki asali yango na nkote, asali yango te na haine te. Non, non, non. Alakisi oke nga place na olia leki koya bongo te na bengo alakisi asa bongo. Bapete Mais yo toloba. mosusu abimisela o dentire, apanzeli o 5 dents ya mbio, mais na cœur na ye satana ata opportunité moko avia opeso te, ata relation moko ya bongo eza te. Nalobi likambo yango awa, vaut mieux vaut mieux Sila que les autres. Mpona bango bazala balinga bato baavance te. Toya basorte ata na baamitié baza mpe balingi balingi baprogresse te, kaka bango nde baza na belengi, bango kaka nde baprogressaka. Non, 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 na vie songi opambwama, ndimaka lipamboli ya baninga, zalaka motema pimbe. Oyo bata ma mère na nga kabuka banga décarré mpo ke liboso mon fils kozalaka motema mabe te, kozalaka na tama na biloko ya bato te. Abi décarré, boya tama, boya motema mabe na biloko ya bato, korate lipamboli likoya motema mabe. Moto aka motema mabe arataka lipamboli na ye. Mpoza motema clair pembe, oza na problème na motu te, baluka baproblème, baluka makambo, bakuta makambo te, basila. Donc aosekiso te ke mpona ndeti aboma te, aosekiso par rapport abi vrai. Donc nakopuna kosala nasopelo chantier te, mpo bantu basopa nde bamosusu bashopa bachantiers, bakendaka kosambela matin, midi, soir, mais bapesaka bacope te, bakaka bango bazala makambo. Yaya, toyeba ti toyebani ti tobeta makambo eleka na fete ya gesho na mesa. Makambo ezalaka, makambo eza mpenza, makambo eza, makambo eleka na lemba na fete ya gesho. Bosilama mpona oya na dossier wana mpe na raisonnement nga mpe matin nga déjà nabelaka so ematinga mpo nayeba ematinga mikopa toko na zone ya vérité, veri veri, polele polele, tokenda bongo. Moto akobenga moto aza te, moto akolamba lia toya te. Akotaka ye moko, abimaka ye moko. Ngai nayebi te na théâtre déjà yo pire petit na ye non déjà azalaki moto ya bamusicien, moto ya barelation ebele, mais ndenge yo ozoba espace te. Naa na relation moko te nazwa ni epai ya Ixi Peshanga ni epai ya Sila Bisalu na tokangama. Te Eric, yo fo leki ya yaya fa pia barelation. Eric, yo ozali na biloko ya leki ya yaya nyonso, inauguration leki ya yaya boutique ozala, inauguration leki ya yaya ya maquillage ozala, inauguration yo babiloko nyonso leki ya yaya yo ozalaka. Siko ndenge ozala na relation te, Eric? Oh Eric, Eric, zongo explike biso. Eric, zonga na kiti, zonga na kiti wana ovandaki ya pa baresi oyo, explike biso mpo makambo fo loba. Ndenge nini yo okozala na relation te, okoma perdant na temps nyonso, ndo affiche aleki ya, ndo affiche leki ya nde bamusicien libanga makambo tu leki ya boya de relation, akokaba relation ta bona ye, bosala yango ndeni, bokokaba barelation te. Kambo yango toyoka makambo eza mpenza. Tolobela nde moto bozalaki na ye mpenza. Naza nango te. Ndeti relation nini oyo te? Nzela tosolo, ayebi ke Ixi Peshanga nde aza, ayebi ke barelation na ye eza privé. Leki na ye bwanda ozala. Kabela nga relation mona se retrouvaka. Petit nanga bakosunga mwa quelque chose. Nabi natuni yo relation kokabela ngai le mosusu 10 francs, 20 francs ekosa mpe ba 7 ans, 8 ans, kokabela ngai mwa 10 francs, 5 francs ekosa mpe ba 8 ans. Leki ayayaka bate boye, likambo monene boye. Erik, Erik okosi, Erik okosi. Nde yo ozana leki ya yaya. Leki ya yaya nde par rapport ba pete bandal makambo tout. Pa ye yaya na ba pete hein. Par rapport ba pete par rapport oyo toziki na niveau. Te leki ya yaya kabaka. Ndenge leki ya yaya kokabelo te nde bovanda bongo nde oyo affiche bongo seke na Leticia Mwamba pa lelaka. Leticia Mwamba yaka azwa kiti. Leticia Mwamba nde tozela yo mpenza fo ya oloba. Leticia Mwamba azwa kiti, il faut loba. Mambo eleka na simba trop c'est trop. Babi toloba ba verite tobongisa. Tosokola mambo ya kala tobongisa ndako. Tolongola bosoto tozongisa famille ndenge eza fo tozonga simba kala. Donc fo tozwa bakiti tovanda biso nyonso na biso ba vena na biso bato tolobelaka bino fo tozwa mpe kiti tovanda fo tobongisa qu'est-ce qui se passe avec Simba. Leticia Mwamba fo zwa kiti. Leticia Mwamba fo zwa kiti. Yo mpo oza na makambo ya koloba ezotonda yo. Bomba kobomba makambo te lokola Prisca Kanushimpi. Kobomba makambo te lokola Prisca Kanushimpi. Leticia Mwamba zwa kiti loba. Yoka. Na ndenge ya mabe te mpo nalakisa bino ke eza na soubassement moko te oyo esalaka ele mosu Eric azala pire xi peshanga to mpo aliaka to mpo ase retrouvaka mpo amelaka te. Yango nde naobela lelo ntango naolobela Sila Bisalu, je suis libre. Parce que motivation ya kolobela Sila plus ezali parce que bainsulte ebele baportaka sur sa personne. Tomona mwana wana Gomez aya toyeba makambo oyo eleka te et après Nigeria directement tomona Ursule azalaka na Nigeria après kozonga Gomez aloba makambo akoki koloba mpona Ursule esala mpona Sila pardon esala mpenza pasi et tomona rare des petits et des acteurs ya Simba koya kodefendre sœur na bango to kokangela Gomez koloba que wana aza yaya makambo bato balobaka bazalaka mwa ndambo babi na groupe WhatsApp ebele ko balongola bango mpona nini boye boye tusala nayebi te. Omoni sikoyo ke otuni raison. Omoni sikoyo omoni place na oyebisa yo ke raison eza te. Omona place oluki raison mais sikoyo naoyebi so mingi oyo le mosusu balobela Sila Bisalu bana ba raison. Mais Eric a na raison te. Mpo na nini nabiki na raison te? Mpo sœur na nga Sila Bisalu aza sœur na nga. Oyo ekomeli lelo eteke mwana Simba ekokomela mpe nga. Voilà. Eric. Mais peut-être ekomelaka mpe nga. Mais la mosusu ye alobelaka nga boye te. Mais nga ntongo ekomeli nabi te oyo sœur na ngai. Biso tutu abana libota mo. Moko. Bokobimisa motu moko satana te. Po bino angelu. Biso tutu abana. Toyebani mpe. Sila satana simba te. Bareste wana nde baba angelu. Yoka explication ya Eric. Alobaki na munoko nini? Sila aza satana te, bareste nde baba nani? Yaya tokoyeba bango ata bolati poso ya meme, tokoyeba bino na misala. Tokoyeba bino, tokodéchiffre bino, bokobima moko nsima mosusu. Yoka kolela Eric. Alelaki na munoko nini? Etikali kolela ya Leticia Mwamba. Ah, Leticia Mwamba akolela na munoko nini? Toyoka. Toyoka. Ma chère. Non. Ah. Mosusu ye alobelaka nga boye te. Ok. Mais nga ntongo ekomeli nabi te oyo sœur na ngai. Biso tutu abana libota mo. Moko. Bokobimisa motu moko satana te. Po bino angelu. Biso tutu abana. Toyebani mpe. Sila satana simba te. Bareste wana nde baba angelu. Non. Non non non, botika kozwa motu bobimisa bomemisa eloko moko boye nde bino bozalaka yango te. C'est ce que eloko elobisanga na sa première émission nayoki so baosele marche so biloko nasala yango na yo, j'espère c'est là que nga na ye nalobi non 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 non, eloko wana faux. Bon, ntango biso toyaka na lisolo ya marche awa, toyebi toyoki na soubassement ke marche ezosalama mpona Sila ya luka ya luka besi yanga nde convoi spécial je te kamunene boye. Yoka nanu, yoka. Yo nomona mwana afingisi papa te te, esuka entre papa na mwana na ye. Masolo eleki, papa akokoma mpe na niveau ya maudire mwana. Te, akomaudire papa, akomaudire, mais biso tozwa siko na niveau ya regret parce que na maître na père no te, na élève yo ya maître. Mais papa elomba aza na regret, alors akokoma mpe na capacité ya komaudire po oenseigner mo. Tokota na mama na likambo elo navandelaki nde awa mpona oya na dossier osulubi. Naza contre père te, grand respect wana père na biso tout. Nayebi ke akozala lese na comportement Eric, akozala lese na comportement Sila Bisalu, akozala mpe lese na comportement Barezi. Parce que aza maître na biso. Ozo comprendre? Mais soki tokomi na dimension ya malédiction, aza na ba feu vert wana te. Oui. Papa, papa artistique. Oh. Aza ba feu vert wana te. Président Lombe mpe aza na biso na bato basunga ye na vie, si bamodisa ye. Po basala ye mwa eloko to balakisa ye mwa eloko moko. Oh, qui te dit? Le mosusu afingisa te, mais le mosusu ashoka koleka injure. Oyebi ke moto mosusu akosala yo pasi moko koleka afingo. Ezali. Mais on peut dire aujourd'hui le président Elombe n'a pas le droit peut-être de maudire qui. Non, eza dimension. Quelle dimension oyo maudire moto? Soki soki président Elombe ako maudire, bo professeur oyo atangisaka ye na ILK. C'est que pas ko maudire ye. Voilà. Mais ye aza papa artistique. Ah, papa na JB aboyi biloko oyo. Papa chéri, ça va toi. Bien. Papa chéri. L'homme qui a mis l'eau dans coco. Abi bana bato wana baka bana biso te. Kotika obenga bango bana biso biso papa te. Bazala ba travailleur na biso. Ba misala. Je donne l'exemple simple, Barezi. Wana chaîne ya monene eza entreprise. Wana bato travailleur na bango ba bano. Ba collaborateur. Omaudire bango quoi? Ah. À quelle qualité? Likambo yango. En tant que collaborateur, en tant que Oh. président. Nga nde aza bola na groupe Droit Chemin. Aucun jour nakomodisaka bana na nga wana, nabenga bango bana na ngai, namaudire bango. Qualité nini? Naza maître oyo naolakisa bango mosala, baza libre. Akoboya ninga lelo namaudire quoi? Bible elobi: honore ton père et ta mère afin que tu vives longtemps sur la terre. Si tu désobéis, tu es maudit. Honore ton père et ta mère. Na se na moi oyo, Nzambe asali banani? Nzambe asali Baparents. papa et mama. Asali professeur te, asali maître te, asali moto alakisa mosala te. On est dans les principes. En quelle qualité? Aza na estime, aza na respect, azomérite etake coach, etake papa, etake maître oyo aorientanga na mosala. Là vraiment, il faut nazala reconnaissant. Désorienté yango. Qu'est-ce que un papa artistique akosala? Oyebi place président Elombe akozala fier na Sila Bisalo, eza kaka na qualité artistique. Jour Sila Bisalo abanda jouer mabe, là il faut président Elombe azala choqué. Ekoti. Ekoti. Jour place président Koti. Elombe akozala très déçu na Sila Koti. Bisalo, eza kaka amonaka Sila Bisalo akomo jouer mabe sur scène. Nazwaka ya koforme ye, Ah. seke eloko ekota te. Voilà. Là président Elombe aza déçu. Mais soki nanu sur le plan artistique, S'il a s'il a décevoir nanu président Elombe te, il preste lelo aotombola bendele so batali auti ekole nini, simba moto aoyamba chapeau nani, omaudire ye comment? Il fait la, elle fait la fierté à président Elombe sur le plan artistique. Quand on parle de la plan artistique total, On peut dire parmi ses enfants, si la rose est numéro 1, ça Eh. Papa, toyebaki yango te bona boye na frappe mpena sur scène. Bon, toyebi déjà ke Beka mener DG mener akokumba bato ebele. Mener eza na équipe, eza bajoueur mosusu oyo baza te. Bino na bokoki kozwa bango, oza joueur moke, ozwa ye. Mais bale ya ngai ya bazalaki. Yango nde nalobi te. Bazalaki. Yango nde De carré nakosaka place nini? Ene bakake numéro 1 ya bato ya maboke, c'est SB. Nakosaka nga, nakokaka kokosa te, babotisaka bayebi, nakokaka lokuta te. Na ba numéro 1 bato maboke, c'est SB. Nakosa te, on se dit la vérité un moment, franchement. Là, komona Sila sur scène, aza aza diable, aza aza somo, aza Nzambe na S na nsima bino tout, à l'exception de personne. Moto aboya potentialité ya Sila te. Sila numéro 1 na bulletin au numéro umo beka alongolaka biloko nyonso, mawa, esengo yango. Ba 65 ans, yango ya 70, babeta biloko bana 12 ans. Parce que bino bato ba 12 ans, 15 ans, bokosala makambo ya tala ye mo sans complet ete olobaka na ete oloba makambo ya Esila. Mais Eric, par rapport à la vérité na mpe naopesaka amour a raison, on est na simba kelelo ezali, on dirait na simba ya quelque chose. Moura. Oza prophète. Po maloba obengaka de carré. Na temps ya suka kaka tokoki bato bamoki kolobaloba président bimi leka yaya ye Deborah Bombole Eric Litanda ateka ozelaka Leticia Mwamba. Ngai nazozela Leticia Mwamba. Leticia Mwamba fo ya. Api ntango koya fo ya mpenza mobimba. Ntango koya koya so ba explication ma mutu na base te. Pourquoi Leticia Mwamba tunaka na Belar te? Leticia Mwamba tuna na Belar te pourquoi? Leticia Mwamba leki ya yaya pe. Leki ya yaya aka leki ya aigle. Parce que par rapport à Leticia Mwamba Mais Eric faut na kiti hein. Tabita Nzombo, tina na Eric. Fona tona Eric, Eric motivation wana. Banda kala Eric oya te. Na nde wana ba regret na nde peleka ya kabela o TD1. Nde leka ya kango makolo apesa no ba succès te bolandaka na loyenge atunaka te asala ba production te soki bobima ba perdre. Likambo yango eh kolo eh nabosanaki yango ah nabosanaki eloko akanisi Eric zonga na kiti zonga na kiti explike biso banda kala ntango impoli ya Gomez amanka sila e boyoka bosala basala marche po contre sila bomemisa sila kolo c'est pourquoi C'était pourquoi D'où vient cette motivation Ça vient d'où Qu'est-ce qui s'est passé avec toi et, ton, et ta sœur Et ta glamour Mamou. Ah. Mamou Bandal. Qu'est-ce que c'est Ah, mobutu eh, silama normal ka normal banda awa si awa na kidiaba normal banda awa mpenza ti kuna na kidiaba normal mais leta momba fozwa kiti eh. Prise kaka no shimpi faut zwa kiti oya. Tango bo eko yaka ko expliquer soki ba baku ba manka au respect ba commentaire. Après ça faut zonga na émission. Il faut zonga ata na live à TikTok pa moni ko zonga ba théâtre déjà c'est bon. Faut zonga. Zonga penza. Sous dans la ya Priska na ya Laetitia Mwamba, surtout Laetitia Mwamba. Il faut zwa kiti expliquer biso. Soda Eric a se révolté boye. C'est qu'il y a des choses. C'est que kelelo ebeti na Simba. C'est le temps de la vérité. On avait dit c'est le temps de la vérité. Tomata tokita vérité kozala triompher na likambo oyo. Comme ça tokotika débat. Comme ça bino ba bizengi ya bolobaka kuna kota famille libota bozanga mambo oloba. Bitanga so ba bisuba na bilamba nde kozala kuna bozanga mambo oloba. Po il y aura boire ya dans cette histoire, dans cette histoire. Moto ako intimider moto aza te interdit d'intimider qui que ce soit wa. Moto ako intimider moto aza te le ata to wa mort d'homme eza te to to ata tokomi makala mpenza tokoti tokobima mpo mort d'homme eza te. Interdit. Donc tokotanga ah mpenza ko mwana nyonso groupe basalaka sortie médiatique il faut expliquer so makambo nde eleka toki batongi toyoka bino boloba nanu boloba makambo bosopa no makambo toyoka to na mposa oyoka on a envie d'écouter et de capter et de recevoir na oya lobi na oya lobi mpo dossier oyo dossier oyo nakosala yango ata nasala yango 5 video ka na, na émission oyo ya Eric oyo 5 video lobi na nango mibale lobi wana mpe nasala mpe mibale lobi nasali ya moko lobi nasala mibale ka 6 jours lobi wana nasala mpe mibale ka 6 jours naka wana tokutana lobi au revoir. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, Brazzaville, Brazzaville. Boya et makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Barezi baza. Wana jona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye, basali yo pedicure makolo nyonso. Ata ozali na problème, o makolo ekatana katana katana yo. Awa na Camps Beauty, Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bas-Congo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Ah, ah, Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, ba perruque kitoko. Donc eza espace na make-up esalama awa. Donc awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa ba marié, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc une seule adresse: Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. Voilà.